Donc on jamais mobile à Moutou parce que ngana Chiquita Congo. Donc on a créé un gaï, on a jamais mobile à Moutou donc. Donc nous avons Chiquita Congo à ne poser, à ne pas à côté du balaté et le remonter on va assurer bateau. Jaja Koutou Jakoko. Jaja ya banda lelo ti nini. Chiquita Congo à un single. Mais bon solo bien. Oh yo le baba on a TV, nga tindio le baba on te yo le baba on a TV. Oh ya lobby ke aza fiancé na koza na la chérie na. Ah non, Chiquita Congolo akoki ozala fiancé, akoki ozala nani susu. Na koza la chérie, na koza la copain, na koza la fiancé, mais azande marié te. Azande marié te. Donc akoki ozala fiancé, akoki ozala chérie, mais azande marié te. La babi maramba bo bilenya bo nulle part. Moko zara fini. O senti ka invité so babi pousser c'est Togo. Jacqueline GPX, bien plus qu'une agence. Sécurité, pena confiance au topesa bango. Ça fait 9 ans. Tozaka, topika bendele. Papa, azana ye kaka papa. Balula. Bukamata. Nyos weza na kati. Oyo ezali GPX. Agence moko na kati ya Londres Mubimba. Lumi kosanate. Tata, akutika na tata. Raph Ngindou, le présentateur de la force créative Congo Promo. Boroto, c'est la force militaire de Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Mbote na balanino sur Congo Promo TV, mbote na bandimi na ngai balobi Dessin Escobar, biso to ka pona musala. Nabi ke Denzu, Denzu azali wana babi lusitu. Na kati mboka na Dessin Escobar za na kati men ya Portland men de bozomona na bi ke cameraman azali wana Denzu azali Alex Abino na mboka ngo place ngana azali. Donc ba mona déjà pour biso to pona musala. Donc, babeza très capital. Donc, mboro, botuna kite. Donc, mokozara fingindu, soda makasi yo, Dessin Escobar. Donc, tu es pour la musala. Ne bozo monanga na kitaki na vilo yo, ya Portland men. Na epa matin na ki pour la musala. Et puis, à ma grande surprise, na mboka ngo ezape na mboka ya artiste Labino, ya munene. Iye yokuta zoya. Donc, artiste Sabina Mounene, quoi. Donc, hier, Zoya, donc, le très capital. Donc, Mboko, Batuna Kite. Donc, Azakutu Mouta représenté, na sané déjà émission. Hier, artiste, Nanaye, Babeza très capital. Donc, Moussala Boy, nulle part, pour Denzo et Bima Solo, yo. Abi Alpha. Alpha et Bima Solo, Alpha Matembe. Le seul. Matembe le sel avec ma solo vraiment chic. Donc bonsoir maman. Bonsoir Dessin Escobar. Donc soyez le bienvenu na kati ma belé na biso ya men. Donc dans la ville portuaire ya men. Quand des besoin na ba touristes. Moi que vitesse na ngai kutu na tangana na ko mokutu déjà pour ba ebi ya ba mona déjà. Ah oui, oh ba ebi ngai bon na muta sikata na muta kala déjà. Na muta kala na TV ba ebi ngai. Donc Chiquita Congolo na kati Portland, mais dans la ville portuaire, il y a États-Unis d'Amérique. Donc vraiment, Chiquita Congolo. Pour yo, tu es bien parcours no beta qui tu as là yo, tu beta no de émission, bah bien parcours maramunio so bisa borda pour lele. Vraiment Chiquita Congolo to bimelio boye, pas maté, pour tu bien dépôt ya mboka oyo. Chiquita Congolo mona nakati. Et ça par rapport à quoi? Dessin Escobar, Chiquita Congolo. Aza mboko amona na te parce que activité za la te na mboko. Oh ya solo ngana mboko ndengeni. Activité za la te yo ba bengisi yo na fête yo ba bengisi yo couvrir lo moko eza privé. O sala te lo moni ti biso o moni ngana za artiste. Ceux qui activité za te na omona na te. Donc activité za te mona na te mais na za na ngai. Vraiment, oza na problème obige activité za raté yo za artiste babi artiste mingi baloba ke poto et un des cimetières ba artiste monte ko bata manwana donc c'est que côté pe na cimetière ba artiste normalement pour ngane na ki bonanga kutata groupe ya Chiquita Congolo awa non Dessin Escobar yo ebi toza poto oyo nanu toye
eza na nous poto neti ya ba France te au moins France biso to ba français to pas ba français mais toza awa na kati Amérique d'abord pour ça la groupe awa et senga mambo belé et senga nanu foko ta ba cours de langue ça ba cours donc c'est à dire yango nde nazo sala nanu après groupe ya mais groupe na kati Portland mende et ça penza mo boulot parce que talaka awa awa vraiment ba congolais ba mi pesa penza na ba biloko ya culture te omona babilo na biso neti ke ono ba théâtre ba nini awa na mboko esimba te parce qu'on a ça elongo wapi vraiment Shikita Kongolo to bani da okota to kota da mozindo po balobi au domaine na bino na zaki na ndeko na o la duchesse asalaki show na e akata Dallas et puis après ça qui programme na e il paraît que donc na août awa bozan événement munene kuna pe na Dallas et puis bozo beng c'est super surprise belé na katwana et puis ça benga qui a proposé que pe maramango si to sola ina la duchesse to sola ki toyokanaki donc na mois d'août vraiment soki nzamba lingi toza biso nyonso wana bao baza awa na mboka na bao baoya to sangana comme ça to saelo mo abia to bandela on na Dallas parce que ba spectacle na e banda na Dallas hein donc voilà to tambola na yokaki 10 états selon ndenge expliquer nga donc voilà spectacle eza ezoya nango kande wala ezoya nango donc kala mingi te bazela raba au monde o le tal kaire makado le mokonzangara fingindu bossa bogar hein o azo englober ba bogar tout on a mona do Jasmine Mande motema ya Deborah choc la belle et tout le monde na kadanana tout le monde José Sarkozy Braco du monde hein balobi Caleb Lola balobi et tout le monde club wana balobi code 243 Escobar qui nous fêter ma solo na kata Cincinnati donc bandeko Cincinnati ba vrai chéri toi Cincinnati le 15 juillet au Escobar na kata Cincinnati grâce na bokasité ya Caleb Lola babi le plus suspect et Arnaud Garsogou Tochoba salam vraiment Shikita Kongolo tout le monde aime bien sur ta place tozali tout le monde va zoomer belé bon compas toi na sam donc batu baye ba vacances dans mboka OK trop de minele vraiment Shikita Kongolo tozo mona mbutu na kati ya monde na bino oya théâtre to mona mbutu ezokota trop surtout na makambo na moni ya élection ozo le kakuna élection ke baluka président na bino na monde na bino que président na bino oyo akonza bino neto mona ke soki oya ba ministère afemko babilo mabongo ba sokoda donc par rapport à yo aux artistes pe ozomona dégâts masolon des okende et kenende po polémique ezali entre baka oka modero tomoni bodo zali kuna tomoni sai entre yo za artiste okolo bani en fait ngelo na lobezaka ke biso nyoso toza bana mama moko oyo to bengi mama ya biso za théâtre donc voilà eza eloko ya succession eza eloko ya nini eza eloko babenga nini comment on dit eza eloko owela na te ezelo ya oya koki na place wana asala neti ngana pour mutute na loba teke kingandi onde fazala kingandi wana kuna ndazala te non omoni eza musa eza poste oyo mutu oya romikoka ki na ba azana ba capacité o pona oka ba chai ba loi on dirait ba chaki ba nini ba critère membre wana donc mutu amona ka remplir critère wana et puis a okoka rosa charge wana to piseka ba to bokele ba fleur Potalaka, toko pona. Yo na kamoro toza o pour modero c'est pour yo bodo wala kante. Non na kante yende mudamta kando ngala na kante. Non mais yo mto lo banga za kante. C'est bon que ça nga ba réponse za yo ne mto za la ka. Kante na kamoro te na lobi oya o mona mikoki. O mona mikoki. C'est pour na yo na bi exacte que o lobi que za yi mais na ndengo zo mona vision na musika. Non, nana mutu na proposer te nana mutu na koloba te donc mutu yo kaka mona ka mikoki o ka ba voter ye wanda za président na biso c'est tout ezali kambo kufa na te zo bo manyo so zo bo mo poto so babi balandi tu to so ene na kuzu mais awa abone rolo to so le na kuzu wapi to so le na kuzu o wangala to so na kuzu ava o na kuzu ta tunelinga ngo awa yo bongo na ngai babi Niclette babi Bomboko Jacques ozo na mena wa koluka malewa ba congolais fille mobo ya tendresse belé babi mama Karine Mbui mère boss na kata New Mexico
ay masolo ndezo kende shikita kongolo to kende kaka po tozokoba po awa babi bo santi Escobar système agondo kaka po to na kata mo ezobeta makasi shikita kongolo biso ba kata po talaka mulungele tomonio papa donc voilà namona pe lipapa bandeko nanga do nanga kuna tuna mais o lipapa ndenge ni mieux oh les griffes mikolo quoi, c'est-à-dire rien à dire. Vraiment shikita kongolo potokota tokota pa mozino mosele tokota pa na kati eto mona babi Don Samurai Kevin Samurai na kati Dallas wana eto mona Fiston Machiavelli Bill Gates donc Escobar na kitaki boye on a salué babi pire petite sœur donc Célestine VIP la salué place aux babi Adèle Mantequilla la grande dame Adèle Mantequilla grande sœur ya Julie Mantequilla ya Dario Mantequilla na kata ya Dallas wana babi la grande dame de Dallas Adèle Mantequilla shikita kongolo en tout cas na projet na sangona Adèle Mantequilla wana pena grande mère donc on peut faire sentir quoi, sentir un pifo pour niveau ba betele nga masolo no Adèle vana c'est-à-dire nga pe na ozela quoi na sentir taka babi afanda poser le sim na chom na ebisa yo blague te vraiment dans shikita kongolo to kene to na njeka ka musika bokonzangara fingi bo sentike oza ambiance do bande konanga tu ya Congo Promo bo sentike oza ambiance donc ena olubage ena okiti na mena wa batu ba gérer nga ba prêtre ya kata mena eto mona ale mangwau azali wana babi mishokoto mishokoto babi motema ya Honorine Ngenga babi mishokoto motema ya Honorine Ngenga babi couple wana bafanda poser le sim na chom donc ba minga kitoko na kata mboka oyo otomona babi ale mangwau to peso mbote to moni babi Niclette babi Bomboko Jacques otopeso babi Jokale babi Edgar Lomami Edgar Lomami yena kata Boston vraiment shikita poto nanje ba projet no zanini est otiki babi shikita tikine masolo na ya théâtre abanusa ni suta no tourner sute neta batami azomona na te no tourner te poani bientôt là to so bali comme toi na spectacle spectacle yango kuna kamwe po bato ba o batininga na loba na tuna po nandi bibi abi tunela ngai shikita atiki ne imondo wana akomina américaine akofana ni na palais to ndenge te na tikite parce que tout à l'heure to so be mamango donc na tikite ce qui activité zali problème te manager so monani pampa to ça ma solo non on peut ça nena pesa te nena pesa mutu mombote aza vraiment n'habite no bandeni ni alpha lesel yo ngwana donc voilà eza aza parmi bateau ba conseiller nga pour la masolo nga bateau ba cadre nga niti na bamboko yo na niveau ka niti ke non tala kaka yoza artiste tala ko tepa quoi et puis na omona wana Berbida Mendes master nga na mobile na Bruno et Solé puis petite sœur Ariane Mendes donc voilà na kata mendo nde tozaka awa musale continuer so musale mona na osala ya on a tout à l'heure que to okuta na baninga tant ba roya to sala d'ailleurs to ça coup long métrage mo kuno ebiso solo ya yo masolo na voilà to ça long métrage mo au niveau ya Dallas wana donc musale oh arikufa te na sina ebiso combien de fois arikufa te Escobar arikufa te arikufa ndeni po babi shikita omona na tina mena wa na kita abi amona na kati oh activité za la mena wa na mena activité za la raté tala omoni na men awa ba grand prêtre lo ba keno mutu penza zu ya chelio mbongo abino azo produire yo azate na mena mutu azate do bangamo ba solo nga kiti na mondo nga chema kiti na muno ba veri do na kiti na mona na mokilo ya denzu babi denzu azali a mutasi masolo bige do awa masolo ezate iye moko tala omoni ka denzu otangi wana so il peut aussi denzo na émission autour na denzo aoye bisao moni mboko prêtre akati omoni art et simba mana mboko wapi o amen ozo ba mboko na ba men mboka ni na ba men yo na ba ni kajeri nyembo bali te wana boss kajeri nyembo kande to yoka naki sero sali billet mbala mona kiti kajeri Sarkozy wali wana je Sarkozy yo yangwana Canada bon tala ba boss baza batambongo baza mende na men na ebité
vraiment Shikita Kongolo Denzu nayebi azolanga kuna bomona ke oza monde ya touriste do batune bazoya donc bazoya nga bazovimba kaka de bozomona bazovimba kaka donc Shikita Kongolo tota musama makoloti pour beza très capital on peut pas expliquer Shikita Kongolo to solo li masolo ngoyo to solo masolo wana ndenge opesi ba réaction na onyo so makamolobi ke oza robata mate musale zaka na makila donc ba projet yango na tuni ba projet no ezanini na ndenge oza dans les États-Unis awa est-ce que on sala groupe awa to sala groupe ngeza na kota na industrie ya Hollywood kande na loba na répétaka donc ba projet na nga ngwana parce que nga na yaka penza mboko pona art na yaka mboko te neti bat mususu epende ni te donc nga na yaka mboko pona art bato bayebi nga na ya art na invitation à Hollywood donc bato bayebi donc ndenga na za boye fona saela ka art mais et zonga ka moi temps juste ka pona langue omoni ba benga oni ba cours d'orientation kande ezalaka kande na ozo ba cours boye kala mingi te anglais ezo koba donc kala troté au monde ka kuna donc voilà le seul projet on a zala nango na compte art yango wana la linga pe congolaise moko kota na industrie à Hollywood vraiment oza question mo uti musika et uti pas couple kitoko na kata semaine to mona Noël malonda Noël malonda na mama magnifique Ima Imana yeah Imana batuni babi est-ce que bino ba artiste comédien noyo bo baby seli bande comme suna kin ba marché na ma poto de moi ba so ba mima na poto ate c'est comme que so ba o ba bengisa bango ba changer ba mentalité awa ba sengi ba divorce pour pas vivre à l'aise au moins que bo baby c'est sur marché na ba ninga mususu o ba luka ba ya ba mboka o ba pena ba job ba linga ba na ninga normal Descens Koba wana fo luka bango tuna bango ngana ya poto na sima mobilité na poto na sima mutu te tant no yebiso na ba o ba yebi ngana ya mboka o na invitation à Hollywood ya Hollywood City na opesa Soleil Diva mbote Soleil Diva na mobile na ye ba mbote na bino OK Soleil Diva na Silva et puis nous bambote ma copine et collègue donc voilà so qui n'utilise solo na obeta so tunyango Soleil Diva oyebisa yo ngana ya mboka oyo na libala te ngana ya mboka oyo na elande musala art donc le roi na ela art na usala ngo ka to utar fona sala yo za différent na masolo ne ba beta ngana différente plutôt oui ngana bongo te donc ça dit ngana yate mobile mo abenganga te mobile mo afutela nga billet mobile mo donc elo te ata démarche mobile mo te quoi ça dit nanga mo conseil ni européen sa bande ko no mususu oyo bana mibali na ba mususu olinga bazwa bango ba matsa bo pe ba mboka oyo conseil ni européen te mobile so lingi mwasi na obengisa yeti mwasi na yo te ma conseil pe na ba basi akini pe te basi akini te problème ezande na mibali bino mibali ya poto problème ezande na bino mibali ya poto te mobali ya poto za na zo lingo na normal problème eza bino mibali ya poto bolo ba vérité te tango zo kosa mutu na musika tango aye amoni réalité mususu dis-toi qu'il okima yo po azaro linga yo n'esprit mort boye omoni ezande bino mibali ya poto nde boza problème ba fille akini bana problème te o kosta ye o lo ba makambo belebele aye ba ya kutia ngote mo solo makambo ba fille akini bana problème ba fille akini bana problème te pourtant mutu on ndima déjà bali yo aye awa azu risque talaka azu risque talaka azu risque o yeti mboko après combien yo kuta ba aventure po ino bambote no ya ngwana ka c'est-à-dire atambola na droiture na bambo attaque aux Hollandais po babi Issa Ilma babi Ilama plutôt donc Denzu merci beaucoup pour Escobar pour nos courses na katamen vraiment merci belé place aux ali babi Michael Olenga la personne moté babi Licresse la personne moté belé place aux ali babi Patou Soda basalam no place aux ali vraiment Shikita Kongolo
biloka bien et où la tête au monde na moi suka pour toujours qu'il est nanu suka na nte pour denzu na lobina lo monte na toujours qu'il ne pene ma sole zokoba. Ah ok d'accord. La petit José Dio José Dio la katia Boston donc ça dit José Dio. José Dio dans cela bien. Ah donc José Dio hydraulique na niveau. Mais obi ke bosani mère Marie ma mundele restaurant lia ki na kata Dallas soir. Oh on allait au restaurant Mavero. Ah ma Véronica ma Véro babi Véronica pour toi na maman Véro toi na maman Marie na Yules ma Véro na Hervé. Ok, donc d'accord, donc la personne de Clarisse Bonamari Chio Ozayanga. Donc c'est-à-dire ce qu'on va razoyer Tio Yebika Masolonde to Sola qui c'est là. Donc Clarisse Bonamari Chio Yangwana. Clarisse babi moi ça tendre c'est bien. Na bisao donc c'est-à-dire moi ça loulé lamba. Donc nous autres boya mbindo quoi Clarisse Bonamari Chio Yangwana na katia Dallas na hotala na moni Teddy Teddy mutunanga bambote belé Teddy na moni jiko alanga yemba donc ngayo na moni so Patrick Kwete Patrick Odimola donc ya bino ngwana TJ Zamba TJ et où mais la TJ andeni donc voilà na pesi bambote belé quoi. Voilà bana Dallas voilà bana Dallas bo santika ga ambiance yo nulle part ba via sa mère donc Congo promo pour ça c'est d'abord santika d'autres aller à ambiance zali vraiment Shikita Congolo ningolo biwana pour bi ga show na bino eza na out hour parce que bafano balingaka o bana state o bana Canada ou pesi bon programme nini pona utana po date ko bi makala mingte pour Freddy Mukiadi babi code caché pour ditero o asimi masolo o arupodi bino c'est Freddy Mukiadi babi code caché akata Dallas wana o benga bafana o balingaka donc Freddy Mukiadi na kata Dallas donc talaka muto andimi artiste baya abengisa modero ki artiste alongola modero tara ya mode kilo ya mode wana longola kuna ya ngo donc Freddy en tout cas na ebite so na ko peso nini na ebisa ka ba fan nga nyoso Dallas ba fan nga nyoso Dallas ba camarade ba ami ya Houston ya Houston do ya États-Unis mobimba kala mingite long métrage zoya kala mingite ba spectacle zoya dans pas longtemps bozo zwa dans pas longtemps, vous avez un programme précis. Vous avez vraiment un programme précis. Dans pas longtemps, donc, l'artiste n'a bino oh bah c'est pelisa bino seka mulopo talara mulopo yo bongo ya obaksa ya non trésor mulopo ba salam trésor mulopo tatu muluba mon pe tatu kalonji yo yebi place to uta don ndaku moro nakata chic choc le ngé do inutile na lo bebele yebi na pesi dandine na mona dandine za awa za na Washington. Dandine n'est pas actrice. Oui, actrice. Dandine Bambo Tebele, donc voilà, Bissonio Sotoza Awa. Donc, bon soutenir biso peto comme ça bilo quoi bien. So bo soutenir biso mingi, bon monake, ma solo tam soupe éco changer, école en Europe et en États-Unis. Donc bo soutenir biso massivement toza ba artiste na bino toza Awa to sepeli sabino, puis on va continuer au sepeli sabino avec Freddy. Hey Talara. Avec code caché. Naibisa au code caché. Il y aura un code caché donc pour code à tout le monde on a passé. Donc Balobi. How y'all doing? I'm loving life, loving Maine, loving Portland. I love everybody here. Yeah, thank you sir. Thank you very much. Bon senti toza kaka. Donc toza ambiance c'est toujours ambiance. Tonakati ya Portland Maine. Vous sentez qu'il ne faut pas soldat makas. Hein, babi, ingénieur d'idée na kati Atlanta. To bo santé balobi, hein? Babi, papa bio G Jordan, la personne va salam place aux Ali, Alino makoloma kolenga mettre Alino, va salam place aux Ali, babi Deborah bébé goût. Bébé lengi, oiseau pèse na kati mena la choba salam. Vraiment tout ce qui est nager, babi Shikita Congolo, ningaza boué, mutuma atonga kiyo. Abi Shikita Congolo na mona na te akoti libala na kuzu. Libala bakota ngona moi si so eza libala na obala mais na okota ngona kuzu te. C'est pas vérité, ça ba artiste so na bali fo na bala légalement batuni surtout ba mona ki na bali na okota libala te papa. Et puis libala on ba bi oza job to nem to koti libala.
n'importe quoi. Muto yebi ke nga azaki Jona a benga la numéro on eza na écran à se plaindre quoi. Oh nga la zo mobile na mais je ne pense pas. Na ko zo mobile ya mutu te. Ah, na shikita ti. Ya ba Kongolo. Ouais, na shikita na zo mobile mutu po ni ponga mona ça. Ya na sens. Ah, na shikita ti otanga bien. Na shikita ti. Bazo mona na bi ke Denzo zana Denzo zo zo. Azo zo. Deni. Na ko jamais mobile ya mutu parce que nga na shikita Congo. Donc on a créé un gars, on n'a jamais mobile à mutu donc. Donc nous avons Shikita Kongolo à ne poser, à ne pas à côté du balaté et le remonter, on va assurer battre. Jaja Koutou, Jakoko, Jaja ya banda le loti nini. Shikita Kongolo à un single, mais bon sur la bien. Oh yo le baba on a TV, nga atindi yo le baba on yo le baba on a TV. Oh ya lobby, à lobby que aza. Fiancé na rosa na la chérie na. Ah non, Shikita Kongolo, Shikita Kongolo, Shikita Kongolo à coquille aux à la fiancée. À cause de la chérie, na cause de la copain, na cause de la fiancée, mais azan de marié. Azan de marié. Donc à cause de la fiancée, à cause de la chérie, mais azan de marié. Dans ma vie, maramba bo bilenya bo nulle part. Mon cousin a fini. Au sentiga que vitesse sur ma vie poussa c'est Togo. Jacqueline Kouta na salué petit c'est propre. Jacqueline Kouta na peso bambote. Hein, babi Kevin Samouraï, Don Samouraï. Fali El Djibo dans la salle place aux allées. Shikita Kongolo. Biloga kitoko umela tete ko mon nanje na suka na habité ozana projet ni nozana ngo ou bien maramuni nozana ngo oyo bombeli public na yo o bombeli ba fanatique na yo o ba mona okala pour oza deuxième émission ça na kati États-Unis. Ah oui. O bisi bango nina. Non, na yesi vraiment zaka na confiance na ngande bazana ngokala parce que na mona penzo yo kutene muntu non c'est pas non banda jouer utika pona nini donc bazaka toujours na confiance wana na bolingo wana quoi na changer te na zaka ngai donc so na zongi TV na zonga ka na o ngala zana ngo ka o wana bango bayebi yango na oyela bango donc voilà quoi na comme sou na kolo baté so na kopesa bambote fona bongama po ya bambote ya bambote fona bongama. Donc, bambote, na pesi mbote na ba parents adoptifs nanga, do ba parents nanga, na men, maman mawete na papa Ricardo Charles Mbutabwini, bako kwa Lunda, na pesi mbote pa Gauthier, la yo pirvie na ngai pa Gauthier, atika ngate donc voilà, pa Gauthier, na pesi mbote na Eliane pure petite sœur, donc pure petite sœur vraiment do yandaku quoi, donc pure petite sœur andaku. La pesi mbote et puis la pesi mbote na chiffre 7 Frédéric Mbembe chiffre 7 yeka na kati ya bonzambe na kati ya Yesu kaka et puis la pesi pasteur nanga pasteur Placide Moa la pesi bambote belé donc voilà na kati ya Portland men Bosani babi Adèle Mantekila la grande Adèle Mantekila la grande dame na Bosani bon justement ni kolobate Adèle Mantekila la grande dame donc il y a eu wana Caleb Lola l'assassinat Caleb Lola non je l'appelle non Caleb Lola oh so la bongo nanga yo so la Nascoba oh mon appel koto tu yo so la mingi badjo so sanga pet donc voilà na pesi mbote nanga oh na men après ta mena tout le monde alpha liona alpha les sel unique hein il y aura les sel donc inutile n'a pas commenter il y aura alpha les sel donc unique à son genre quoi donc voilà na pesi batinyo so bambote mi chocoto ba ali na mi chocoto vient na ngai pur vient na nga mi chocoto vient na nga to ba ikuto za no lelo mais talaka vie ya yo yango na vieux za gentil solo la ka selo la le roi SL 500 volant hydraulique donc vieux na ngai mi chocoto fion talaka vie na nga na kata Portland men konzamena ya mpaka ya mbiaka ya mboko yo ya mukolo mboko yo tout wana te bakuta yet viens ngai donc ya wana tala ngana bosana donc denzu luzitu luzitu donc respect dans mon konza Polen au ça événement denzu azate yo nani c'est que événement ne simbate ya jetungi ai ya jetungi ai pire sœur nangai motema vie Jano viens ngai sœur nangai merci beaucoup na ba conseil na ba prière ya oui quand on sala la petit na o sambela et sala nga bien pire sœur nangai
ya Jetou donc voilà na pesi batu nyonso mbote oh ba ebinga na obo ebinga te ba mbote ba gros bisous, je vous aime beaucoup, bisous. Vraiment, donc, Babi Bilengela, Lara, on a 4 Congo promo. Merci, Naninge, on a accepté Congo promo. Babi, Chigita Congolo, Yaba Congolo. Bon santé, oh, la grande dame. Donc, ma soleil, Zali Carrefour. Merci beaucoup pour y Aza déjà, on a Carrezo Zelaï. Azo Kende. Donc, ma soleil, on Balobi, ma soleil, là, Lara, on a 4 Congo promo. Babi, puissance secteur Gonet, on a Denzu, Luzit, Azaliawa. Bon santé, Escobar, quoi. Donc, on peut se Babi, Kati, Kadima. Kayen, on a bien gagné autrement Kayen, Kati Kayen, Kadima, Nakata Dala Swana, Balobi, Jasmine Mande, Nacho Salam Babi, Fisto Makaveli, Bill Gates, Napeso Salam Place Rosali, de la Pesse Bandekotou, Obalinga, Dessas Koba, Otomona Babi, Jeannette Bofola, Babi Nadine Bibi, Lata Olympique, donc tout le monde a J.R. Kuba Zaliwana. Babi Motema Chantal Touma, grand-père de mère. Donc, ma solang oyo, Skobaraye, tantôt beaucoup, Nacho Salam. Donc, Babi Deborah Berodes, moi ça pembe. Mangusta, Nacho Salam. Balobi Olivia Mosisi. La personne Babi Gisèle Yamamoto, Ziza la star. Ziza Star, Nacho Salam Bomo, Nara Katamen, Bota Babatone Aliwana, Osanti Escobar, Yega Prince, Mobala Mamimi, Maître Prince, toujours Babi, prête Bali à la Katamena, Totan Badenzu Baliwana, Alpha Bali, Bale Mangwau, Tomona Babi, Mishokoto. Azaliwana, Motema ya grand-père mère Honorine, Ngenga, Masolo Babi couple mo bevanda poser le racine na chom don apesi Rachina Ibaka Obama Obama na choba salam Babi Yemoko Babi toujours Kajeri Nyembo les boss nakata Dallas wana Tobo Santé Balobi Justin Sarkozy Braco du monde et tout le monde Babi Super Rostin Patrick Odimoula Patrick Kwete Babi Billy Chibas Motema Diamant Noir et tout le monde en Diamant Noir tout le monde en Malamoro Balobi la valeur sûre Christelle Chibas la valeur sûre Babi la voix angélique Christelle Chibas, Faustine Mokonzi, na peso ba mote, Bandekotou, Jiko Gaiko, Fadeker, na peso bino mote balobi, Tomsi, Masiala, na Choba Salam, do Bandekotou, Balinga de Sanscobar, no na lela bino fort, émission na bino ngoyo, bola na ngo toujours ba remarque, bobengaka numéro za na sewana, à suivre.